sambo nangai kolo ya nolae kolela nangai yawe oyokae naza kosenga ngai loboko na yo zala nangai mbali mitu nangai ekwea e makambo ebongwa na ye ebongwa na ye nalonga ye yawe nalonga ye ngai nalonga ye yawe nalonga ye ngai nalonga ye ngai nalonga ye. Mama ya bi batwana te otanga ya sa visa chenge ye ba komwa no otanga ya bi na Congo nga ka sinda uti auti Congo te ye so ba visa chenge visa ya chenge ne za mambo kuna ya nga ba sa mazi ya mo o ba visa le susu te te ye ne visa ya chenge po e bena na figa ka banzela na nyoso so ka Cote d'Ivoire Portugal abimi abimi bo abimi Allemagne so ka petit visa Schengen. Merci beaucoup papa. Oyo ndako na yo. Ndenge na yambi yo yewana ti bokoba na nzamba songa ndenge bosali bana na bino nde bino moko na mboko bolobaka soko lingo yawa avontali papa. Merci maman. Nzamba osonga mbasi mato obeta yebele to osola vraiment. Merci soba de soba papa bokilo soba de soba visa Schengen. Merci tata, nzamba pambola yo. A pambola pe maman. Bo. Merci maman. Ok maman. Papa. Banana na moto. As you pesi mbongo. Ho ya buaki te u pesi. Do yo pesa ku kipaka te. Bon bi senga senga boye. Ko ti sa valere pa manin. Aye bi yo. Papa. Merci maman. Ya cheche. Ya cheche ke ne malamu. Mama omoni bo kilo. Mwa ete. Kasi zwa dollar pesa kwanza wana yo zwa dollar. Do zi bo kilo asika. Njamba pambo. Zwa ko wan mbongo kubomba yangwana. Mwana nga. Bilubo zwa mbongo.
bino bozo ambongo ya bokilo na mobali ya mwana nga apesa bino mbongo nyonso ba ndoba bana omo na bien na mwana nyonso zo sala yo soko za kindoki oyo ba kwa kungwa kate ya inconscience za nango me na yebisi okokate mama etoile tala mama tika e tika a gagner pena goja mwa mashumu te yo kasimu anajuma baya malamu azimu ta sensho kiti na ga lose Et puis tu es bien zambé na sia makolo na lo soki le lo toza ba chrétien parce que je sala ma maman za makasi par rapport ya fiancé na ma en couleur moi na ma étoile maman na ebisio na zo passé na envers na li felo makamo na bisa ki olongola ngona mutu mwana nga hein sala la nzambe bible lo biba o nyoso batalela ka nzambe bazaka jamais confondre hein. Si tu as un confondu, tandis que nous avons dit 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 que nous avons. Et puis maman a bah, moi vu décision à l'objet d'un et l'autre côté. Moi n'ai pas maman comme ça là-bas qui fois ça là on a mis sur maman vous allez là-bas témoin vous allez là. Pour moi les gens ont un problème dans un bété. Pour nous comme si j'ai frère avancé ou bien un. Maman a une la balle sert à bien l'église et chemin sert en absolu chemin bois. Mais ancien monsieur soit moi y a collègue n'a rien ici. T'as la bicyclette bien maman. Moi, si pas le bon ami, souvent. Yeah.
Ah, bon, il y a des gens. En couleur. Maman.
Et comment qui n'attend au roi à salissa qui fait à l'obibo, moi si n'a mon anami soit battu. Nazo kata moi bref parce que tous en attente pour la sola nabino ma cam, ou isolé qui la biso. Moi si on a sala qui l'a lendo. Proverbe chapitre 4.
matika. Courage pour moi, Pambo, la cage Joseph Congolo Mandé. Ah, qu'elle n'était pas. La pétition au moins en photo. Si ça ouvre, même la Diego Carlos. Diego Carlos, on a bien la pétition. Ou bien la pétition, on a Freddy Dango. Mama dandi ba pesa yonga la sale la minute o ko kuta ina nani na na rosa rosa la mama na rosini me ka ba rapport il faut wala mona ki la sa wala na za za lo mo ba hakle kwa ba zuka ya na tafu na tafu na tafu na tafu ni sa na so ko ko la pesa ngata ba kechi na na ni Jésus, amen.
Soyez un terme malin, mon aïe. N'a raisonné mon roi, moi, sa président, mon roi, à Congo, Brazzaville. Mon terme malin, moi, ma maman, on va bando bengouli, et bien, on va bengouli, maman, baby, famouli. Je ne sais pas si je suis un homme. Bible le dit qu'elle est panier c'est qu'il encore le col ayende a confirmé ça qui que là là nous maloba le na loba le côté que le tante le ouais tout fait maloba la ngai tete limisangai le roi ça yo nanu yo le dit tout na ye ce que sont tout meilleur le dit que t'es ya lingi frère nga mutu na botie na boy yo mtoza mbonga libala mama kimia ko lingweza ka ba ku libale so ki bala balingani yo le ko ni les autres pouvoir que sert oh frère ouais ko za la kaboy. Je ne le pas si je non lobi que je voyez Maman Lomboto, qui m'a dit que je suis un Maman, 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 Ma
Binonyo soko kona bala Jésus, yango Jésus angona basina mibali, Jésus anga kose, Jésus anga yaka pede po wa kende kobi mabani, nga nabango mibali, neti bango boye, balu kanjambe nabango te, neba bala Yesu, Yesu akukwi ko bala mwa, nga ne mwachi te, nga ne mwabali te, po Yesu ali pede te. Nga bipo nabango te, alipo na molimu, soso lisaye. Mama Longo, makamu ya nzambe, ezaka kaba viola bakokota bokonti ya nzambe. Ba viola donc il bato oyeba kino likamutene tinengo zano zano inosa no monique na a travers ya considération la basse na nzambe au koti pelo amen les joie kimia ko solana na meto so ke za volonté ya nzambe ke mama let mwana na biso na se ya baka on a fo ya baka bwana to tiki moka na nzambe sala mabongo parce que ezan elo moto ko sa force te bible pelo bika ke nenga za bo batu mbale soki batambola ke Bayo kana kiti, basa la kani, bakabwana. Amen. Abraham na lo tisoki bakabwana ki, pona ni bazaki na boyo kani te, yangwana bakabwana ki. Amen. Alors, babilo konyo soane za problemi te, soki bakabwani, ngala kozwa mwana nangana, kona ye, mena ye bilobi na ye. Nzambe oyo, ya Joana Isabel, oyo ya zo sambela, na ye bike, akotombo na ye. Maman, ça fait longtemps que je suis en train de me faire un peu de temps. Maman, ça fait longtemps que je suis en train de me faire un peu de temps. Maman, ça fait longtemps que je suis en train de Parce que peka na Bible maman. Dès Bible le bien, sous bâton balé mi balé, bayo kanité, bayo tamboité. Ngana yé to yo kanité, yango to kabwana.